Voilà. Tu continuer la branche Nabiso, reconnaissance. Moi, je crois que reconnaissance, même na bana, faut te reconnaître ma parents Nabiso. Ma parents bota biso. Surtout à Napoto, les ma parents ba bengisa bana. Moi, na ndeko soit moi na tika na kin, bengisa na poto. Moi na e abaloki lio. Na ba tembela kota ba prison, ba kota ba kaso parce que muta bengisaki. Aye komona mwinda poto, aye komona bisengo poto, abalokeli parents abengisaki. Ba biso akefundo oza parents na ngai te. Ozobota na kofai na kini yo mona ozali na kini parce que bando galérer. Ozali na kini ozali ne loko te, mais mutasali sacrifice na obité ba sacrifice mutasali. Parfois daki biloko musu abando zo na poto bakati kati ba biloko musu miki onde to ba aide azwa bakati kati po na yo ya. Metango yo ye okomi ngando balokeli mutu. Mona pa oza mama na ngai te. Oza papa na ngai te. Na ona ke funda yo. O na boy na boy. Ah social ekomi ba longue histoire bokomi ke na tribunal boke samba. Eza malamu te. Même bana bazo bekisa na poto tango ye mutabengi sofo za mutu ife sala. Oza reconnaissant que na komi poto la grâce à papa, maman oyo soit papa oyo, soit noko oyo. Ezara bien. Nous n'avons pas repambola yo na ndela no ke ne biboso. Mais ceux que vous reconnaître te mutabengi so na poto balukeli. Parfois même manquer même respect parce que komi na poto, komi na vie à bien. Moneke no vie na ngai bongi. Ozipe ndaku. Comme il y a une voiture, tu trouves que non, je fais ma vie. Au bout, ça n'a pas de route. Au bout, ça m'a mis maillot. Et ça a passe. Mais là, on a tout mécampé pour améliorer. Bandeko, bana, obazo, na poto, bapra, bazo, beng sabino. Bota la capende, ni boye, la qui peine de bozo, ya boy bakake. Papa, ava beng sayo. Attends, on a papa, non biologique, mais. Le coup là c'est un sacrifice wana on appelle ma famille oye ba ke bilo ke belé let na poto ba avantage belé aide moto so azwaka aide na belé mais bakate yango pona yo ya afuti ba mbongo papa oye ofuta mbongo te afuti ba mbongo na ye ba billet ba visa zweli yo passeport tout ça po yoka oya oye poto obalukeli mutu vraiment eza malamu te. Yo oyo peut-être ozo préparer oyo apoto na nzela wana ya ndeko azo bengisa yo mais to meka pe ko changer tango ko ya koza makanisi wana te bilenge apoto ekosa biso te ba plaisir apoto ekosaka bana te eza bato musu pe bapesa bana ma conseil ya mabe eza malamu te mama iteka olobani na sujet oyo. Papa merci nga nazana vraiment na souvenir moko ya mabe naza na souvenir moko ya mabe kala eleka mikolo ndeko moko abengi mwana alobi yo penza ndenge ozalaka wana donc ndenge opesaka moto wana respect wana okokaki kopesa ye respect wana te po oyo penza oyo abota yo yende kaka nde moto kopesa respect moto wana okokopesa ye respect mais après tout mais tellement moi nga nalobaka nzambe aza bien nzambe aza malamu mingi bos oyebi ntango moto ozo préparer likambo moto asala yo bolamu moko boye moto asalela yo bolamu mais na nsima na ye nzoka yo oliaka ye sese nzambe Dieu il est souverain oyebi ke ndeko wana bata ye mpe eleka ye mpe ayaka kosala ya ye libota mpe ke eya na ndenge na bango mpe mais oyebi ke ndenge sikoyo alingaki akotisa mwana ya ndeko wana makanisi ya mabe oyebi ke ya ye kuto etourna fois 1000 mabe ezongela ye
asimba moto akoma kolela. Pourquoi? Oyo ndeko wana bandaki kosala mpona bana wana ezalaki malamu. Azalaki ata na tension moko ya kosala bana wana mabe te. Me ndeko ya mwasi mosusu azolinga kokotisa bana wana biloko ya mabe mpo te bayina mama wana. Ozomona? Mais Nzambe aye kochange formule. Bana oyo bango na ndenge bango babengisila bango pe basala bango ya minene. Eloko nalinga na loba wana omoni kosala sacrifice. Omoni Nzambe akitaka lisusu te. Wana ifoto ye bango. Nzambe akitaka lisusu te. Nzambe lokola asala biso na image na ye, donc atilizaka kaka ba image asalela biso. Ozomona? Na ba voix nyonso bandeko tokoki kosalela ke kosunga bana, kosunga bandeko kosala boye. Eza Nzambe atrasango. Na vie ya muntu moto na moto Nzambe asalela ye mabongiselo na ye ndenge nini akoyela ndenge nini vi na ye vi ya moto ebongaka kaka ye no moto. Lokola omoni eloko ezosala biso pasi papa nanga po tolingi ko reconnaître bolamu ya moto te yango pasi ezoyela biso. Donc soki moto asali bolamu po eza bolamu omoni ke mutu asali bolamu mbongo na ye moko. Mbongo na ye moko, vi na ye moko avanda. Me akanisi alobi naza na frère nanga. Naza na sœur nanga. Naza na cousine nanga. Yo oza na moye. Me Nzambe moto azopesa yo ba attention wana. Po yo sunga. Po tango koluka obanda nzela wana po sunga moto. Lokola eza na voix Nzambe atrasa ke mutu wana koyela kaka na nzela na yo ako resiste bambongo komona papa black nga na ko se vanter te mais ba makambo oyo nga na kutana nango eza eyaka kaka boye ozomona do soki okanisi likambo lokola Nzambe aza na kati ya likambo yango ekoyela yo kaka boye mais ezosala mawa ke ba frère na biso ba sœur na biso bana na biso oyo mutu ase sacrifier eza ka libota na ngate libota nyonso congolaise eza na bamboka nyonso eza na biso na Suède na France na Allemagne na Hollande na Angleterre partout na monde tozosungana en tout cas toza na bolingo wana ya kosungana. Omona penza ovandi okanisi pe okangi mbongo na yo moko batindi yo teme osombi pe lupango na Kinshasa. Osombi pe lupango na Kinshasa. Osombeli bandeko na yo lupango na Kinshasa. Osombeli ba mama na yo lalo. Nyonso wana yo okanisi ezani. Eza bolingo. Eza bolingo ozosala ozomoni bolingo na yo po oyebi ke tango yo ozwaki occasion wana ya kokoma na esika oyo komi ata oya yo moko papa nanga ata oya yo moko ya na nzela ya moto te me yebaka ke nyonso wana Nzambe atrasa nzela wana yo koma place wana po yo osunga po yo osunga Nzambe yango atiaka banzela nyonso wana me bandeko nyonso oyo bamonaka ke tango ya ye omela opesa ye mai opesa ye biloko kolia ofandisa ye osombele ye tike osala yo nini me tango akomona minda avandi azwi mosala asali pe akomi komona ke yo oza occasion de shit na ye papa Nzambe aza juste Nzambe azalaka juste okomona pe soki yo oyeli na nzela ya vengeance pe olingi olakisa ke yo nde papa Nzambe atikaka pe te tozomona makambo yango ti kende na yo bunda na yo mata na yo me oza na place moko boye pe okomona pe otelemi olingi osote pe okosote te ozomona pe ke nzela yango eza nango mokuse okosote okende me okokoka kosote te mpona nini mpo babien fait moto asaleli yo oreconnaître yango te bolamu oyo nzela oyo Nzambe atrasela yo
po yo osala na bolamu okende na nzela wana yo ozokende na nzela yango na ndenge ya mabe po osala bato pasi nzambe akotika nzela te po osotema yo ambisikade moko quelconque ekokutana na yo donc yango tozosenga eza te ke soki moto asali yo bolamu yo mpe ozongisela ye ka bolamu te wana te tozoluka reconnaissance oyo biso tozoluka neti ngai oyo biso tozoluka tozolobela ezali kaka kolinga respect ke omoni ndeko na yo ata bosololaka te me mokolo yo omoni ndeko na yo wana pesa ye mbote ata ovandi 10 à 5 ans mokolo moko boye okoki kozwa mwa mokusa moko boye olobi ndeko oyo mpona nini nakokobenga ye te mpona nini abomanga mpe te naboma ye mpe te nabomela ye ata mwana te nabomela ye tata te ebongo sikoyo bakanda yango oyo tozokokangana oyo tozokoyinana ya mosala nango nini mpe biso wana kwatu na ndako ya nzambe mpe totelemi tozoteya totelemi tozoloba nei papa deite so Gud har sin plan för alla människor. Han har gjort en väg. Varje människa har sin väg att gå. Det är vägen du följer. Gud har skapat oss. Han skapade och han sa att vi ska skapa människor i våra avbild. I hans avbild. Och han vill i det avbild han har skapat att vi, det största bud han har sagt, önska din närmaste som du önskar dig själv. Först älska din Gud i hela dig själv, din själ, din hjärta, i alla i dig själv. Älska din Gud först. Det andra, älska din närmaste som du önskar dig själv. Älskar vi varandra som Gud har sagt till oss? Gör vi det? Vi predikar. Vi gör allt möjligt. Älskar vi? Verkligen. Är vi pastor verkligen? Är vi evangelist verkligen? Är vi lärare på verkligen? Är vi det? Det vi säger, det vi predikar, är det verkligen vi är? En frågetecken. En frågetecken. Om det vi predikar. Gör vi det? Är det vi gör på verklighet? Gör vi det? Eller vi bara predikar? Eller vi vill bara visa världen att vi är Guds barn? Eller vi vill visa människor omkring oss att vi är Guds barn? Är det vi vill visa? Nej, det står där. Nej. Du sover. Du drömmer en dröm. Eller du har någon som pratar. Säger någonting. Och du kommer till kyrkan. Och du börjar predika. Den här personen ska vara så. Den här personen. Nej, du ska inte vara vänner med din familj. Du ska inte vara vänner med det. Men Gud har sagt att vi ska älska varandra som vi älskar oss själva. Men varför du ska inte prata med den där personen? Varför det finns en hinder? Yes! Tokomi presque na suka ya branche na biso na poko na lelo. Mama otoloba na sedwa, bao bala basoda bayoki mama lobi, c'est-à-dire que tolobi ke toza na Nzambe, toza basali na Nzambe, tokenda ke église, koteya oza évangéliste, oza pasteur, oza docteur de la parole, oza nan, mais olingana na ndeko na te. Tokenda église pour na kolakisa mateya na biso, tokenda église pour na kolakisa bilamba na biso ou que ce soit. Oh, ce n'est pas ça, on a bengi biso. Na lobi okolinga moninga na okolika yo moko. Okolinga Nzambe na makasi na yo, na motema na pe na mono mobimba. Donc ba na Nzambe
notamment pambola bino bondaki mission na biso abato silisa tobeta moi 7 muke. Je crois que bato nyonso tolanda na réseaux sociaux ba information yotambola ke ndeko na biso papa na biso grand frère na biso et leki météo comédien aza sérieusement malade. Pour l'instant, Dadi Likambala est en morgue. Mais météo gravement malade. Mais, ta yangoyo, ba action et salema pour bosunga mutu. Nous ne voulons pas que tant météo, so le lobby, nzamba o météo akufi, ba réunion et bandi, ba million et bimi pour qu'on a météo. Oh, c'est le moment, yako sala ke botia ba moyen anje bato baibi ke metwa sekisaka metwa sepelisaka bato baibi ke bada la possibilité ya kosunga bosunga papa wana météo hôpital azali bosunga ye de façon que azo un traitement approprié santé na zonga normal. Nous voulons pas que ba comédien kufa les choses parce que ba kufi trop à comédien dadina ba kunde ko tout météo wana aza gravement malade. En tout cas, to senga na bino bande konyos bo sale fort. Bo aider papa wana météo azo ba traitement météo aza souffrant. Aza vraiment souffrant, je crois que tu as une image, ba laisser coller ça l'hôpital. Taka mutokola météo ba laisser coller ça. C'est grave. Ba tonyos ba producteur voilà ba producteur ba théâtre. Météo a joué la groupe Nabino la production Nabino après ça Nabino quelque chose. Mais vous téléma quand même vous sur la papa wana. Au lebo de la bateau à Koufa. Au lebo de la cabote pour ça la matin ba réunion qui na réunion pour vous à Kamambon. Au lebo de temps muta Koufi oh maman libre maman na boy. Mais c'est le moment. C'est le moment ya ko sunga mutu pour santé na yezonga normal. Asunga musala na ye. Parce que Dali na bakundi était. Sur le métier à Kofi. Au moins, que ça a bien été. Et ça, m'a monté. Nous avons mis sur Yams. Azab, Asa qui a tiré Azab sur l'hôpital, comédien Moussous. Azab sur l'hôpital. Azo Yokate, Azo Lobate, Azo Monate. Comédien Lissous. C'est le moment. Bateau, vous avez la possibilité. Producteur. Nata bino akomba comme la bino te passer na bino ba producteur ngote mais bino bo miyebi bo ça l'effort parce que bato wana pe ba sala ka pona bino basunga kamisa na bino ta ba tunu à théâtre bino pe bo zo quelque chose to sunga bande ko papa météo na ndeko na biso Yams aza l'hôpital ba ba mbele ba dans l'hôpital to limite to ka soku media ko fu bikolo so sala malamu te ba commune bino pe bo za organiser. Faut bien bien organiser de peur que beaucoup de ressusciter. Dadi a pas Dadi et les 4 mois 15 5 10 ans après comme tu dis que louer est normal. Mais est 3 mois 2 mois mutakufu 3 mois 2 mois mutakufu ça la malamute. Vraiment na sengi na bino surtout ba merci belé. Ba to bozaki occasion ko la biso mamba iteka so ina été ce que ba mono ya sur la porte sur distribution na biso. Oui papa na lingi na beta c'était vraiment pona makambo oyo ezokwela biso na bandeko na biso baza na Kinshasa eza kaka nayokaki nazoyoka eza kaka ba comédien te bazokufa na ba musicien na ba bandeko ebele bazokufa na bango mais bandeko oyo bazosalaka ba réunion papa nanga soki moto akufi ba réunion kudu boza atana ya liboso papa masomo pardon bino bato boza na ekiri oyo ya ba réunion papa boza ata na salle te place ya kosalela ba réunion bozalaka ata na salle te papa nanga mama Olive yango ndenge asungaka bino boloba na yeke atongela bino ngai eloko kaka nazosengaka toyoki mwa baekoke mama Denise alingi atia baambulance me baambulance yango sikoyo bahôpital nini badoktere nini bakosoigne bango météo siko ye wana zokufa akomi bakende ba docteur ya basima ndako ya banini na Kinshasa ezalaka papa nanga na yoki excuse ser nanga oti Congo alo bibo
soki oza na mbongo te na Kinshasa bakotraite yo te Jamais. bakoki koya na yo bazomona ke ozokufa me oza na mbongo te bakosimba yo te sikoyo mama na ngai oyo alobiki aza na baambulance na ye azotia sikoyo hôpital nini bakobanda komema bato oyo bakomema na ambulance na ye boyebisa nano bango baoyo bayaka na bapake ya kosunga batongela bino hôpital ya monene mama Mobutu asala ye mama ye mokuto courant eza te papa nanga toyokaki mois passé ke bana bakufi bana bazalaki na bakuveze bakufi mpona kozanga courant bamama nanga bandeko oyo bazosala na maloba ezozanga mposa kaka okoma place wana mpo yo moko moto ozwa mama Denise osala sans infirmière na poto mpo alini bozonyokola bandeko na biso boyeko mama bosala quelque chose bosala bolamu moko boye oyo ekogangaka na femme tide oyo ekoganga na avenir bosala bolamu oyo mama ye mokombo etikala mama yemo mpo asalaka bolamu moko boye bino mpe na epoki na bino bosala bolamu oyo ekoganga liboso na bino toza na besoin ya sociale na Kinshasa donc bacomédien bazala na hôpital na bango bakendaka bazala na bamédecin na bango bazala na bakisi na bango soki babeli bakie kuna basoigne bango ya mbaso te ya koboma ya kopike bango batonga bakufa te. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre entretien. Mbote belé na bande ko nyonso bolandaki biso comprendre que maman mutu échauffé parce que peut ça passe na mutema quoi. Donc ba mbote belé bisika bozwami nzambe pambola bino na bosanité Eyokani TV. Zamba pambola yo, félicitations beaucoup. Donc, we are toujours together, toujours ensemble. Tokutani balasima. Soki yeso amisongélité, na été sur maman MTK là moi 3 personnes plus en mode. 3 kaka pour tout minute c'est 3 kaka minute c'est bosi yo katela kanga boy poani. Minute. TV likamangonga. TV ngana kopesa na pesi ba bizu ebele. Na mokonzi na nga akelanga ya pesa nga pe ba pesa nga ba joli na ba joli. Bango kana opesa bambote bana na nga na pesa bango bambote fa sound na libota na nga bambote trop na baninga nyonso banguna na nga nyonso ya vile akote bon na pesa bino bambote mingi na ba oyo balinga na nga na ba oyo balinga na nga ite basala maleko nzambe azala na bino merci beaucoup nzambe azala bino c'est ici to suki na biso